nzela nzela me okimaka soki okende ndako okende ndako. Si atouche na nzela. Yo utaki Boma? Zela, zela. Allo, naza na état major, na état major, na état major, na la police. Ah, boyawa. Ah, do yo utaki Boma depuis samedi? Donc soki yo vanda na Boma, vanda na ipese te. Oyaki kaka indima mpona mission wana. Siko oyo wana kimi wana mwana Kimpese. Donc ye asalaka, aza ni criminel te, mais asalaka ni taxi. Non, azali ya réseau, azali taxi, mais Na ye na kati, na ye na kati. Donc même na Matadi si opéra, si okotela mpe bato na Matadi awa, si okangama mpe déjà, si osala prison, si otikaka te mpona ah? Non, est ce que bato nyonso bateka bamai, bazosala banini, baza na mbongo, hmm? Moni soki boza na bato na Kimpese, faut dénoncer bango. Kimpese oyebi yango te. So taxi wana oyo bozwelaki yango wapi? Ya yo, mais oza na mbongo na yo déjà. Ntango ozokoka kobimisa 3000, 4000 dollars kosomba voiture, pourquoi faut osala mosala, Parce que bato bateka mai baza même na 1000 francs, même na 1000 dollars te. Yo sikoyo oza da na niveau osomba motuka, pourquoi sikoyo faut okota na baréseau wana, Yo ntango okangamaka, ezala nango mpena chaud te, hein? Nakangamaka na makambo nde ezalaka bakangi motu boye, kotala ye ale bazwaka biso na maison d'enquête. Soko boye nde soki okangami sikoyo mbala liboso, soki okangami na ndenge ya boye, soki ozwi kokangama, okangami eza pene ya danger, parce que na baépreuve à l'appui, Chauffeur wana komoni nani? Paul. Paul, mais part mutuka na yo, aza na mutuka mosusu asalelaka? Chauffeur taxi, kandika mosala. Siko mwa fimbongo moke moke na bolingi bosala nango. Balobi amataki na jeep oyo ezalaki wana. Seke bozalaki na jeep wana? Non, nayebi te soki akende so amata jeep so ndeni, mais ntango akiti, ake kosomba billet, nga atikala na motuka, aza na kati ya motuka. Comment? Yoka mwana bien, yoka mwana bien. Il y a la prévention de 170, article 170, vous comprenez? Ok, ça va. Donc na Kimpese, ata motu moko aza na réseau na bino aza te? Si boopéré combien de fois na Kimpese? Makasi awa natilobi na ntongo monana. Na mois passé? Na mwa oka o. Donc mwana mwasi wana mpe bino moto bosalaki ye bongo. Nani tantine? Alors, mais du moins. Mais botouchaki mwana mwasi na mwa o. Même sommairement, pour trois questions, pour avoir le moyen de répondre. Soki ntango bobetaka masasi bolukaka koboma te, bolingaka makolo mpo moto akufa te. Hein? Neti place mosusu mpe moto mpe okosenga ye apesi na malembe okobika nde mpe telefone. Sikoyo ye arate asalaki aresistaki yango obetaki ye? Arestaki mpenza te, mais fou la population nde ebimaki te mpo ezalaki soki ezalaki avant fou la population na satandaki mpe teke na kobeta masasi place wana. Ntango akomi na porte ya ndako, atelemi, abeti klaxon mpo ke bafungola porte. Soki toyaka juste kaka na wana bango pousse un peu chanson na moke, chauffeur akimi, ya fungoli portière, atie yango likolo. Frère na nga na fungoli portière nsima, moni ota fungoli coffre, komona ye te. Bato bazali na ndako, abeti klaxon kofunga porte, bato bazali na ndako babimi na bavoisin, epesaki tourment. Ata abeti bali likolo, ye abimi, asati akima na ndako, fulu soki na ndako ya Soki oyebi ke ezwaki ye. Otuna ye kuna epesi bazalaki combien? Natuni ye, bozali combien? Te, tuna ndeko no kuna. Ah ok, soki yo oyebi bazali combien? Yango kaka. Yango de. Outi mpe na Boma, oyenu kaka na Kimpese osala mosala ndenge wana, mon frère. Et puis olobi taxi wana eza ya yo, cela veut dire ke oza moto ya nzala te. Olobi mpasi moto oyosala so makambo, mais oza deya na voiture esalaka taxi. Ah. Ok, c'est bon.